Mbote na bino ba ndeko, eza bino mama Henri Kilumbu Shembo TV, mama ezui ezui atelemi lisusu awa po a presenter bino suite ya pondu na ya bilanga ekomi na suka, nalambi yango eza na moto esi ebeli na suite ya nyama oyo eko accompagner pondu na biso na ndenge totie ba sani eza lokola nzungu esika tokotokela, tokomi sikoyo na presentation na biso, topusana pembeni. Tokotokoto totala pondu na biso yango eza na moto. Oyo alandaki episode bomoni ndenge ezobima milinga nango deja nakanga deja rechaud. Nayebisaki bino ke suka nango na nabanzi bozomona bomoni ba pichard wana eza nano natiaki. Oyo alandaki episode 1 na ngai ya pondu akomona pondu na biso yango napusa yango awa. Bomoni ba pichard ba nani ba ba nini Thomson na tiaki yango wana pondu ebeli pondu na biso ebeli depuis nalambaki yango nano nabalolaki yango te donc nasepelaki ebela ndenge wana fresh pondu ya fresh awa yango ebeli nzungu mpe eza modindo mingi Pondu na biso yango wana ebeli. Soki olingi pe kotutatuta avant olamba, soki olingi otia pichard, soki olingi pe otuti pichard no liboso to thomson na yo obwakela yango ya pondu, eza kaka ndenge moko baya mwasi. Nalingaki te, ngai nalingaki te esala pichard poussière poussière. Ozolia ozomona pichard, ozolia ozomona thomson ya kopo ndenge totielaki yango te. Yango nde nalingaki kolia boye. Natikaki yango boye na bino ya suka, nakoya kobalola, nakoya kofina ngo malgre eza ya mibimba efina lokola poussière te, lokola buyi te, mpo na pondu na ngai nde nalambela, nalingaki namona ba thomson wana emonanaka, me mosusu mpe ezalaka kotuta yango nde ozwi otya yango na pondu. Awa sikoyo baya mwasi pondu na biso yango wana esi ebeli, yango wana bozomona nyama na biso mpe tofongola mpe yango wana ebeli oyo ya pepe supu ekoakompagne pondu na biso. Topresente yango na basani na biso, botala ndenge nazotokela yango. Nazwa tokolia yango na loso esi ebelaki na accompagnement ya fufu. Biso na Australie totiaka fufu boye te nde batiaka na sani, moto na moto azokata na lutu te. Tozwelaka yango temps, tozwelaka yango forme, totia yango na chasse ebimi ba ronde boye, otie pembeni biloko ya kolia pepe pembeni, olie na kolakisa nde biso tosalelaka na Australie. Bato bato baza na technique. Ah sikoyo nakolinga te natoka natoka pondu na ngai natia awa mpo na presente baya mwasi. Fo tozalaka mpe na banzu basani ya kotokelaka biloko. Eya te kaka na émission moko moko kaka mikolo nyonso kaka basani yango kaka nzungu yango wana. Nalingaki sardine na ngai oyo thomson te ekatanakatana lokola poussière, nalingaki ezala kaka boye, me na suka na kofina yango ata moto azolia azomona ndenge ezomonana. Mpo soki nasalaki boye te, ata olamba okomona okomona lokola otiaki eloko te. Oyo eza pièce moko ya pondu tolambaki ya kotia thomson. Soki natiaka mbisi ya kokauka nde babengi yango de pièces. Baya mwasi basisaka biloko na nzungu te, okoki koyeba te soki mopaya moko akoki koya. Ekoki boye toujours legume, bobosanaka luta libaya te. Luta libaya eza très important na cuisine. Baya mwasi, soki ozalaka na luta libaya tolambelaka matembele pondu nini, somba ngonga yango oyo po te oyo mosusu bozosalela eza mabe. Ya mwasi luka luta libaya. Ya mwasi tosilisi, nafiniki pondu na ngai. Mwasi asilisaka biloko na nzungu te o, mpo oyebi oyo akoyela te mopaya ye mpe aya komeka pondu ya elubu. Yango wana totie, nazwi mofiniko nango nafiniki. Ok, wapi ya nyama? Ya nyama yango oyo tozwi nzungu ya nyama na yango mpe pembeni awa natoka totia yango na kati ya nzungu na biso wana topresente nyama na biso yango. Naesaki bino na ebandeli, nalambaki nyama na sokoli na kati yango mike mike ndenge bomoni, natia yango tomate matungulu esika moko, ebelaki esika moko, ngai nakalingaki yango te. Bomoni sikoyo supu epesi supu moko ya pepe supu ya kitoko. Totoka mpe topresente mpo eza biloko tolobaki tokolakisa, il faut totoka yango topresente yango. Natoki yango na lutu ya libaya te, me kolambela e mona okolambela yango na libaya. Baya mwasi, ma feuille de laurier yango wana, mwa supu moko ya bomoni ya mwa botala. kokoka, eza te kaka ya lumalimai. Supu, nyama ebimisaka supu nango. Batiaka nyama mingi mai te, batiaka mpe mai te, ebimisaka supu. Ekoki boye, eza nango kaka présentation. Tofiniki mpe nzungu ya nyama, nazongisi yango kote ezalaki. Nabanzi bomoni yango wana, nazongisi, nazwi yango oyo nyama na biso yango wana, nakangeli yango mofiniko e. Bon, sikoyo napusanisa biloko, napusanisa banzungu na ngai misato. Nzungu na ngai ya loso, pondu, tokolia yango na loso, na nyama to na fufu. Baya mwasi, topreparaki na fufu yango wana awa. Sikoyo karibu kumeza. Nafongoli mofiniko na ngai loso, nafongoli mofiniko na nga pondu yango wana, totia yango be bota pondu ya bilanga nde tolambeli yango. Nafongoli mpe nyama na ngai, mofiniko yango wana. Baya mwasi, fozaka na mifiniko banzungu. Pondu, loso, natia yango, otie lutu nango, natie mpe na pondu yango wana. Nabanzi bozomona. Bokotakota, bomi abonner, bokotakota, bomi abonner. Bozela topusa biloko, mpo présentation ya biloko ezalaka ndenge wana. Baoyo tosalaka ya kolamba, ifo tozalaka biloko esthétique, hein? Yango wana pondu na biso, tokolia yango na fufu, na loso, na nyama. Sikoyo nalakisa bino nde biso totokaka awa. Ok, tokende napusa biloko yango mpe su na nsima kuna. Napusa biloko na biso, tokotya ta fufu awa, fufu awa. Bomoni biloko na biso tolami mpona mokolo ya lelo. Sikoyo soki nalingi namitokela, baya mwasi, nakozwa fufu te, nazwi, natie fufu, nazwi nyama, natie awa, nazwi pondu, natie awa, ekosimba te. Biso mpenza, nga mpenza bongo na kokolia te, mpo namonaka bamboka mosusu akosala émission, bango batiaka ata fufu na sachet te. Bato toza na modèle na bango, akozwa fufu, atie kaka sani ya fufu wana, atie supu, atie pondu. Ntango azolia supu wana, ezokende na sa fufu. Mais biso tozweli yango solution. Nakozwa fufu na ngai, bozomona basani ndenge ezali wana, eza ya kolamba, présentation. Bopolémiquer te, baya mwasi. Ntango natie fufu na ngai, topusa fufu na ngai, natie yango na sani oyo. Bomoni ndenge ezali, nasangisi te. Sikoyo nakozwa pondu na ngai, natie pondu ya bilanga, natie yango wana. Nde nakozwa nyama na ngai, natie mpe kote awa. Bozomona, baya mwasi, natie. Ntango nasilisi, namemi sani na ngai ya fufu na ya nyama. Nde sikoyo nazokata na kati fufu na nga, natie kuna na pondu na nyama. Mais nakosangisa sani moko te na fufu na pondu te. Biso tozwela yango solution. Na Australie tosala ndenge wana. Fufu na biso totiaka yango na sachet. Bomoni ndenge nalingi yango, bomoni yango wana ndenge eza kolingama. Liteya pete. Soko mpe olingi olanda biso bamodèle oyo, landa biso. Naza na posa fufu, nazwi, natie na sani mosusu, natie mpe ndunda na sani mosusu. Omoni te, epesi esthétique. Ndenge biso toliaka eza mabe te, na mabe te. Eza nde liteya pete, balakisaka kaka, bamonaka kaka. Soki kotia loso kaka yo, baya mwasi, napesi bino mbote. Bokotakota, bomi abonner epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, eza bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Sani na ngai fufu akote ya bandunda mpe akote na memi. Na kosangisa fufu na ngai esika ya sani moko te. Supu ekotaka na fufu, okomi kolia, eza su eza neti Kongo. Ekolo mosusu nde balingaka kosangisa biloko ndenge wana, mais eloko so bapesaka technique. Nga mpe technique na ngai yango wana. Bokotakota, mi abonner. Soki bokolia loso yango wana, soki bokolia pondu, baya mobali yango wana na baya mwasi, soki bokolia nyama yango wana. Ntango nasili te kotoka biloko na ngai, il faut kolongolaka balutu, po te bato mosusu bakoya kolia. Po te totie wana, nafiniki nyama, nafiniki pondu, finiki yango bien, Henriette. Nafiniki mpe loso na ngai oyo ekotikala oyo, mpo tozolia yango sikoyo. Fufu oyo nde natiki, mais pamba te, tozwaka, totiaka yango na thermos. Soki tokolia sikoyo te, thermos yango oyo mpo egarder moto, moto esila te. Ok, yango wana thermos totielaka fufu. Nde tokolia yango sikoyo, tokotia yango na thermos te. See you, bye. Bokotakota, bomi abonner, Henriette Kilumbu Shembo. Masolo eza wa.